Na balandinya soba mesana kolanda mama longa stress lelo lisu mama longa stress amume bino recette otobengi ya crevette à la pâte d'arachide ba mame bele ba romituna e crevette pe basala ngo na pâte d'arachide na relaxa bino donc ezali recette moko très simple donc crevette na lisu na pâte d'arachide balia ka yango na loso balia ka yango na pomme de terre, balia yango na mapa, balia yango na salade de moté melingi na relaxa bino nini autre oza nango besoin pona kosala crevette na biso à la pâte d'arachide. Toza tout d'abord on a besoin ya crevette yango moko ba mama boko okuta nango na ba supermarché partout bozali yango yo. Toza na besoin ya pâte d'arachide na biso to bengi mwamba na lingala. Toza na besoin ya bouta na biso bouta ezali bleu ban. Mais au sucre et basali on a système ya huile mais ils en a goût na biso ya bleu ban donc ya beurre donc ya ngo ya kolambela ceux qui bozana ngo place nyaso bozali attention aux en a mulangi o te soit beurre na yo salela sauce on relaxa bino toz a peine a besoin ya tomate toz en a besoin ya arachide ya mbuma toz en a besoin ya litungulu na biso onion moko toza na besoin ya pétasilien moko toza pe na besoin ya toza na besoin ya dill na biso dill ya oyo ezali ba herbe oyo matiti oyo edaka epesa toujours solo na kati ya repas na biso donc eza lokola arrangé moko na likasa solo toza pe na besoin ya muscade toza pe na besoin ya ail na biso moi de morceaux to morceaux mo ça dépend ya quantité ya crevette nini ozali na ou pe toza na besoin ya ingrédients na biso végétaux eza lokola mungwa po aider biso bola na ngasko na bili ndenge nini nazali kosala biloko na biso po ekomesika moko. Crevette na ngai na moto en attendant ezali ko kalingama malembe malembe na beurre na biso auto chaki yango yango ande naza ko kalingama na yango boka moite parce que ebimisi mbai boye parce que ezalaki congelé o yango ezalaka tout le temps congelé déjà yango wana bomoni ebimisi mbai mbai o nde mutu eyeda yango po elemba po ebimisa nini comment dire ebelisa yango bien. Donc il y a un autre côté qui est un peu ébelaka. En attendant, maman, papa, aussi au kati matungulu na yo, aussi au kati tomate na yo, pour au kokasiko pour ça la sauce na yo, il y a pâte d'arachide, na rotianda mbuya huile na kikalungu, na rotianda mbuboye, na koleka na kokalinga matungulu na ngai. Ba matungulu na ngai onde na zai pour ça la yango yango onde ezala. Sauce oyo ya biloko na biso tozali kolamba na kotia yango kotia penza mwa moto makasi te tia moto mwa dou parce que soko tie moto makasi biloko nao ekeluka ezika
papa ma maman va longa stress bon mon idée crevette mais vu ses amis pour cal parce qu'au mail et comme pour calinama entre temps côté oyo aux amis pour calinama tout le après 5 minutes ce qui m'a tout le lendi boye au courant pour kamata tomate na yo ya mbuma au kotia au bandasko yo au balola yango à vos balola yango maman papa au sala nini au kamata Moustadinayo, oko rapé, mikie kaka. Minite po bilo koze e belete, se ka moustadinayo mikie, oko kamata. Ay na yo, oko rapé yango, po ebe l'ensemble na matungulu. Kuna bosila eko mo na krevet nanga vana kalinga yango, na kalingi yango, na tie mwanda mou ya vegeta, na eko zonda mbu ya citron na finima ya citron na kati po epe sa vu na kati ya krevet na ngayi entre ta na zali ko balola sos na ngayi oyo pembeni avana tia mwamba avana tia pat d'arachide ifo tomate e rasirenga ki ebeli mwanda mbu après 5 minutes bosi komona ndenge tomate na biso komi na matungulu okozwa sikoyo aknet na okobwa kana kati to drill obabeng na dodge okobwa kana ngoza pe ramo kona makasa ya solo okokamata sikoyo 1 cuillère demi cuillère ya pâte d'arachide ça dépend ya quantité ya crevette ozali nango okotia yango ensemble okozwa mwanda mbu ya mai ya mukie kaka otie juste pona osala sauce ba mama bo hésiter te donc repas o nazali kolakisa bino recette oyo ezali recette mo kitoko makasi ntango kotia boye okokamata ndambu ya vegeta na oto kibi imagine oyo ya mukie to mungwa okotia kaka mukie juste pona emema bu po deja kuna to stokalingi yango na na vegeta na ndambu ya citron na biso donc bozali vraiment kolanda sauce o ndenge ezali kosalama donc tomona ni lisusu ndenge nini bilo na biso ekekoma esika moko na kozwa siko crevette na ngai ba mama ba papa tomo ndenge ekomi na kozwa sauce na ngai oyo nasili kosala na kosangisa yango elongo papa ba longa stress ba mama ba longa stress bo moni ndenge crevette na biso à la sauce ya mwamba ndenge sili kokoma na pâte d'arachide na biso siko loko le komi bo enini okosala mama okofina ndambu ya citron lisusu na kati tango okouta kuna okoleka siko na nguba na yo oyo ya mbuma totiaki na sani okozwa yango okoekraze yango et après un repas mon aza ko laksa bino ezali ba repas otoliara mingi na ba restaurant na biso a ya ba chinois ya ba belge ya ba français ça dépend ainsi ka bozale li tango ko fina boye parce que nguba o nga nazali ko fina oyo mama papa ezali juste pona ko aider biso na décoration na biso bozali siko ko landa ndenge nini na ko décorer nguba na ngai na crevette na biso bolanda ndenge nini et si l'ico si l'isama l'okoutani l'isousou papa va longa stress ba mama va longa stress bosi komo na ndenge nini mama longa stress a wusi ko sel la bino recette na bino ya crevette à la pâte d'arachide donc yango peza o na bombe na kibino na semaine o bo s'abonner donc en résumé bo mona ki ndenge nyo so na sile ko sala na fini ndambu ya citron na ngale na saisonner crevette na ngai na ndambu ya vegeta
tondambu ya mungu wa soko zana moto kid magi alokali liyango na berna yota mokulungu wano sali sauce no ya matungu na tomate nde simanango okoleka na biloko na sipo la kisabino na ndambu ya nguba oekraze ya mungu na kusopa paske zali ala pati d'arachide tokutani lisusu na numero o ya sigma. Merci na ba abonné nyoso ba ona bazuli kanisa ko s'abonner te bo s'abonner na chaîne na bino mama longa stress tv. Merci na bino nyoso ndenge toujours bozali ko koba ndenge toujours bozali ko komebele. En tout cas je suis fier de vous, continuez toujours à vous abonner et puis ne manquez pas à mettre votre pouce bleu pour na toye ba ke bo sepela vraiment na ba vidéo tokutani misusu na numéro mususu. Merci.